Donc message oyo nakopesa na bango, nga na producteur, soki bana Angola bayeli JB Mpiana, bafongola ba porte na Tudi le 20 abetisa JB, parce que le seul maison yaka na awa na kati ya Angola ebengisa ba musiciens eza maison ya Tudi le 20. Po soki ake kote mosusu mwa mona ba vantine nde ba misusu bazomonaka te. Oyeba obeta bomoni ke non, ekomi mpenza vertige. Ozomona yango? Donc bafongola ba porte mpo na biso. Eh, prévenu. Naota obetisa Werra na dernière production na biso. Na obeti héritier te. Bo pourquoi soki na beti eh, JB Mpiana te? Ozomona? Nakobeta mpe vie na nga mpe Koffi Olomide. Mpe nakoyebi biso likambo moko, kanga journal lelo mon frère. Eza na musicien oyo akomplika nga koleka Koffi Olomide te. Parce que c'est mon vieux. Mais ya tiaka bana makambo na nzela Paulo te, abongisa contrat boye, bongisa boye, bongisa boye. Ça va yelanga cachet na nga, napesi ye cachet na ye. Vie azwi mbongo na tie na poche, akasali boulot na ye. Na vide boulot ale tozongi petit na vie na ye. Ya te kasala boulot na mofele, na futaka ye cachet. Po aya tokenda na ba respect moko boye ya ba contrat comme tous les artistes. Raf Ngindu, le pesanteur, la force qui attire Congo Promo. Congo Bokotosa, la force militaire, la Congo Promo. Congo. Et faites comme moi, allez voir Congo Promo, tv5.com. Donc au nom de Jésus-Christ, nous bénissons le Congo Promo. Je viens juste vous annoncer qu'il y aura un grand événement qui va se dérouler à Montréal. L'évangéliste Kamboudu Walesa va venir faire une grande conférence ici. Donc j'invite tout le monde, les jeunes, les papas, les vieux, tout le monde. Nazobenga bino mpo na croisade nene koleka na kati ya Montréal, na Canada. Venez, parce que ça sera un temps de guérison, un temps de miracle. Vous qui avez des problèmes, vous qui, je sais pas quelle situation vous avez actuellement, venez. Nazobenga bino boya. Oyo nyonso aza na problème, songolo pakala, maladi songolo, oyo okende hôpital emonanaka te, yaka. Po loboko na Nzambe eza mokuse te mpo na kobikisa. L'adresse, ça sera au 6700 rue Transcanadienne, Montréal, Québec, à l'hôtel Odélie. Mokolo wana ezali le 7, le 8, le 9 juillet. Boya boza déçu te. Pour toute réservation pour les chambres d'hôtel, nous avons 3 hôtels à vous proposer. Le Holiday Inn, lieu où se déroulera la convention. Pour toute réservation de chambre, composez le 1 877 660 85 50. Mentionnez le groupe Les Amis de Walesa. Le Comfort Inn en composant également le 1 800 267 38 37 en mentionnant le groupe Les Amis de Walesa. Et le troisième hôtel, Quality Suite, en composant le 1 800 267 38 37 et vous mentionnez le numéro de groupe 28 24 789. Avec l'évangéliste Kamboudu Walesa, vous allez avoir la solution. Ici Antonio Cavavi à Montréal. Charisme. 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 Bonjour fidèles internautes et chers internautes, je suis toujours là, votre simple serviteur Miguel, autrement dit Papa Ngelingeli. Je suis votre demande. Nde bosenga nga nalukela bino Paulo Tulu, le sénateur, banda na banda kopo na Angola, disons non na yamba ete. Bosenga nga naluka ye, to mikosola, et surtout mikolo ninga azobengisa Héritier Watanabe, Gogan. Naza wana pona service na bino, nayebisaki bino naza wana pona kosala tout oyo bosenga comme service ba télé internaute, ba combattant, ba diaspora, tout oyo bozalaka libanda ya mboka. Je suis toujours là, votre simple serviteur. Naza déjà na bureau ya le sénateur Paulo Tudilu. Nasi bozo comprendre déjà ton bureau, producteur oyo azalaka na bureau. Po production ebandaka na bureau. Et puis quand on est au mesana, ba activité tout, makambo tout elekaka na bureau avec comme libanda, c'est-à-dire toza na bureau na ye le sénateur Paulo Tudilu. Place to écouta ye, place à s'organiser makambo, place à solaka na batu, place makambo ebandaka. Et puis ebima libanda po biso to mona bino bomona na ndako na bureau. Yango toyaki koluka na bureau na ye Paulo Tudilu, to meko soigner à propos ya concert Héritier Watanabe et puis ba projet nini aza nango, akola wapi, abotama wapi, avanda wapi, atanga wapi. Paulo Tudilu nde toyei na bureau na ye tozo yamba ye lelo. Très cher internaute, bomesana kaka ndenge bomesana ko partager des émissions, kaka ndenge bomesana ko soutenir biso. Fabrice Mola, trop d'écart, mon amour. Merci pour la soutien na musika depuis Paris, mon amour, président nanga Fabrice Mola, Dino Mampuya, Yezu la London. Pichu Miez na Chine, merci. Pichu Miez, Scantel de Mbanzu, bato tout oyo bolingaka biso. Eva Mwari, mokonzi ya Autriche, moto aleki na Autriche ya depuis na Angola, Roi Bilamba, Weston Chief, Junior Ikoma. Là, toza déjà na bureau ya producteur Paulo Tudilu, le sénateur. Inga nabengaka ye pro. Oyo asalaka makambo na mwa ordre. Toye na bureau na ye, pese tokuti ye pe azo se préparer mpona makambo ya Héritier Watanabe. Ba fanatique nyonso ya Héritier Watanabe oyo bakozwa opportunité ya kotala video oyo, ozwa temps kopartager. Eza pona eza eza moko ya ba soutien pe ya concert na bino video oyo tolobela makambo nyonso à propos ya makambo ya Héritier Watanabe à propos ya ba activité ya Héritier Watanabe yango nde tobanda nango pe tokosukisa nango. Merci fidèle internaute, restez branché. Patron de Tudi Levento. Soyez les bienvenus na yambi yo. Eh, toye awa nde mpona mokili eyoka biso, mokili eyeba biso. Vraiment, nde biso tolobaka toujours, soyez les bienvenus et shalom. Ndako oyo ozongolola ndako na yo, oza nango besoin, tuna ngai nakozongisela yo. Sina okovanda? Ouais, okovanda awa. Ngai mpe nazwa place na ngai kuna. Comme ça, on kobimisa babillet na biso tozwa na aéroport nde tobaka toujours biso tozali organise euti na émirat arabe unis, précisément na Qatar. Soki osalisa babillet na biso yango déjà, donc à partir alobi déjà vente makambo ya héritier biso obanda toujours vente 3 semaines avant. Ovanda tosola s'il vous plaît. Merci beaucoup. Ouais, fidèle internaute, quand on a promis bino, le sénateur yo Paulo Tudilu batapoto bosenga moi trop, eh bandeko na biso bosenga ngai moi trop. Eh, le sénateur Paulo Tudilu oyo liboso to koti na bureau na o présenter biso ba billet. Mais tout le monde ba billet ngo za trois couleurs différentes, différence ba couleur. Différence ba couleur ezali parce que omoni toza na billet, toza na ba badge. Ndeti ya rouge oyo eza ba badge. Ba fil rouge ya ba badge, ya pe ya noir oyo ezali ba billet VIP. Ba oyo ya pembe ezali ba billet normal. Donc yango wana omoni précisément différence wana. Pourtant bato bakokota bayeba ke non, nga na moto ya VIP, nga na moto ya billet normal, na oyo baza bato bazo travailler na staff ya kati ya organisation ya Tudi le 20. Bana monde entier baotala Paulo Tudilu le sénateur, eh, balingi bayeba Paulo Tudilu akola wapi, abotama wapi, aza mwana ya nani, avanda wapi, asakana na banani. Ouais, merci beaucoup. Eh, Paulo Tudilu aza mwana ya Paulo Tudilu mpe papa nanga komona ye Paulo Tudilu, mais yebana ye mingi na kombo ya Elenge ye. Papa nanga aza moko ya bato basalaki succès makasi na kati ya Angola oyo. Donc ezaka makambo ya famille quoi. Parce que comprendre que non na ntango ba année 80 ti matama moke na ba année 90, soki olingi oya kosepela na kati ya Angola ezalaki na nganda moko, ezalaki komona ezalaki Elenge ye. Babwaki ye mpe presque ba musiciens nyonso ya Congo démocratique eyebani. Donc naza mwana ya Elenge ye. Mama na ngai azali docteur, docteur na ndenge ya losambo, donc pasteur, mama Thérèse Dikwiza. Nabotami na Luanda. Guerre ememi biso mwa moke na bisika ebele ebele, ememi biso na ba Kinshasa, ememi biso na ba Europe, précisément na Paris, na Suisse. Après ça, naye ko s'installer sous définitivement awa. Ça fait presque déjà yango 25 ans, plus de 25 ans naza déjà awa na Vanda mpona kosilisa ba classe na ngai, ba étude na ngai, na kobanda mosala oyo nazali kosala oyo ya production. Merci Paul Tudilu pour la réponse, pour la éclaircir bateau, bon, mosusu bayebaka te, bayebi, mais conseil héritier, le sénateur Paul Tudilu, on eza conseil mozoka na ngomo trop pour ozo promettre bato osala ono osala te na Atlantique oko découvrir non ekoka bongo te. Pourquoi kana tout héritier comme kana concert bongo makasi bongo par rapport à conseil mosusu obetisa no okana ngo bongo te? Non, pourquoi balobi chaque concert ezali concert. Héritier Watanabe azali artiste moko oyo Tudi le Vento efaka bete depuis kala. Mais ba programme na ba calendrier artiste ezalaki un peu ezalaki pe ko correspondre te na calendrier ya Tudi le Vento. Et kosala ki torataki na 2015, na 2016 pe tozwaki opportunité te pourquoi bazalaki na plein studio. Alors 2016 tomoni ke ekoki ba artiste congolais presque nyonso na beti bango na Ciné Atlantico. Mais le seul artiste wana na beti te ezali Héritier Watanabe. Yango namonaki ke non, na bongisa concert oyo ezala concert moko vraiment malamu. Pourquoi? Parce que eya concert moko ya ba tension makasi, pas ka mpona producteur te, na ba mélomane na ba bato balandaka Héritier Watanabe, mais toza vraiment accompagné d'une façon vraiment non tomona yango te. Donc tolingi tolakisa na bana Angola ke toza oyo bazali kokanisa te, toza oyo bango balingi tozala. Yango wana ko. Sa artiste na Angola ezalaka décision ya Paulo Tudilu to ezalaka décision ya pauvre Angola no to peuple angolais nde ekomandaka Paulo Tudilu to na posa héritier to to na posa Fally Werrason Fabregas ezalaka choix na moko bien ezalaka choix ya pauvre ba peuple. Bon, kobengisa artiste awa na kati ya Angola ezalaka choix ya peuple parce que biso Tudi le Vento dépendre na peuple. Choix ya peuple mpona biso ezali ordre. Alors ordre eza pour être exécuté. Le peuple soki biso tolingi Héritier Watanabe, c'est dans notre devoir de satisfaire bango, totiela bango Héritier Watanabe. Donc tozala na choix moko te, tovandaka awa soki tolingi mise boye tobengisi ye mpona kosatisfaire peuple. Arrivée Héritier Watanabe eza jour nini mpe na date nini mpe na mois nini? Retour eza na date nini na jour nini? Bon, programme ya Héritier Watanabe eza programme vraiment ya molai makasi. Héritier Watanabe aza na 8 concerts awa na Angola. Arrivée na ezali le 2, départ na ye ezali le 29. Le 29 akozonga na Congo démocratique. Arrivée na ezali le 2, mais toza na ba activité babengaka ba before show. Donc toza na barbecue na biso le 30, ya okoma le 2. Premier concert eza na Atlantique le 5. Après deuxième concert eza le 7 na terrain ya polyvalente. À l'après semaine oyo kolanda kuna ya le 13 na le 14 akobeta na Mabor. Après Mabor tokokende biso nyonso ntina mboka ya Lunda Nord. Tokodébarquer précisément na Lukapa le 16. Kiti Lukapa, à l'après Lukapa tokei na Dundu esika akobeta concert le 19. Le 21 akobeta na Njazi et le 26 tozongi so na Lukapa mpona beta concert VIP sur demande mpe kaka ya bana Lukapa. Balobaki tobeta trop ba concert populaire, babosa kuna balingi babetisa bango ba concert moko, bango bavandi mpe basepeli. Yango toponaki esika ya commanda avo, tokodécorer kitoko, tokokomisa mpe na Londres na kati ya Lukapa, décoration moko VIP première classe. Le 26 et le 28 toke so na concert populaire mpona kosatisfaire bapeuple ya Lukapa. Donc après le 29 asimbi avion na ye, azongi na Congo démocratique. Héritier, baningi bayeba artiste na bango to leader na bango akovanda wapi, akotambola na mutuka nini, condition nini otie mpona Héritier Watanabe, artiste na? Bon, mpona condition hôtel eza vraiment stipulé na kati ya bacontrat na biso. Tolinga totiaka bahotel nyonso, bahotel na biso oyo tokanisa baartiste ebandi de 3 hôtels à 5 étoiles. Topesa baproposition na artiste, tolakisaka ye baavantage na badésavantage. Alors Héritier Watanabe aza artiste oyo auta awa, oyo artiste ayebi Angola, bano ya Angola depuis kala. Ye moko aponaki avanda na Skina. Abi Skina aza na facilité, bano baya koluka ye. Skina na facilité atambola mpo ayebi Angola. Azala momo na bimi, ye moko azwi taxi na ye, akeselinga akende sa pourtant bato bayeba yango. Ye moko Héritier Watanabe aponaki avanda na hôtel Skina, eza hôtel moko ya 4 étoiles. Badisposition nini obongisi mpona Héritier Watanabe? Basurtout bayebi, toyebi ke Héritier Watanabe aza moto ya bato ya baindombi, aza na bato ya bacompréhension, aza na bato ya basérieux, aza na bato, aza na bagenre ya bato nyonso. Ndire Héritier, côté na obongisi nini? C'est la première fois obengisi Héritier, obongisi nini mpona koinviter badésordre na batrouble? D'abord tokende na côté transport. Côté transport ezali assuré. Tolinga toujours kotia artiste à l'aise. Pourquoi? Parce que to bagenre ya producteur te, eza mosala na biso. Bon, comment ça fonctionne? Producteur ape na bafanatique na ye awa, ape na bato oyo baza mpe na motuka awa. Biso kotiaka voiture à disposition, mais eza bastaff mosala te. Non, ngai na préfère natambola na musicien na biso, ah, ngai préfère natambola na motu na ngai. Biso le plus important, toyebi ke tobengisa artiste moko azali professionnel, fa korespecte ba heure na arrivé na baconcert, ba heure ya baprogramme tokopesa ye. Tokozala na voiture disponible, mais soki amoniki aza mpe na motu na ye, bastaff po aza na bato ebele ya baza na mituka, atambola na ye. Ça arrive aussi, baartiste ebele esalamaka ana Angola, tobengisaka, totika artiste azala libre. Mpona bamusicien na ye, tozala toujours na deux bus na biso ya 33 places oyo ezalaka mpona déplacement ya baartiste. Alors mpona côté sécurité na côté oyo topréparé mpona Héritier Watanabe, biso ozali maison oyo toyebi mosala oyo tosalaka, toyebi banani totiaka na misala na biso. À part ça, tozali maison oyo tozali kocollaborer mbala moko na l'État. Tudilu Evento ezali institution moko ezali kotravailler na l'État. Donc Tudilu Evento ezali l'État, l'État ezali Tudilu Evento. Yango omoni ngai nazali côté moko producteur, nazali côté moko mpe mokonzi ya l'État, donc mokonzi ya parti au pouvoir majoritaire. Yango omona ngai natambolaka heure moko, naza na eloko oyo. Donc cela veut dire eza moko ya pouvoir oyo naza nango mpo nazalaki, nazali moko ya badirigeant na kati ya mboka oyo. Donc naza politicien na mpe producteur. Donc baactivité nyonso tosalaka, baactivité moko basé na balien moko politique, donc baactivité pour appuyer bakonzi ya mboka na biso ndenge bazali kotravailler majoritairement. Donc cela veut dire moto azoya activité wana faut un esprit moko nazoya activité ya l'État. Alors soki oye na mobulu na activité oyo ya Tudilu Evento, donc cela veut dire que olingi mpe l'État azali likolo na yo, mpo moto aleki l'État na mokili oyo azali te. Yango omonaka force oyo ezalaka na kati ya baconcert na biso, tokodéployer tous les forces vivant ya police nationale na kati ya activité Héritier Watanabe. Donc cela veut dire bambwa bakozala anti-terror, babengi ba anti-terrorisme, parce que ntango oyo osala likambo na kati ya activité ya l'État, donc oza considéré comme terroriste, oyo koterroriser bato. Tokotia ba anti-terror, bapolice intervention rapide, bapolice ya ordre public, bapolice tout oyo soki bazala, même ba PM mpona militaire bake. Ngai na militaire na nakota ya PM, moto akomaîtrise ye. Tokotia bambwa mpona konyukuta bato bayaka na biloko mabe. Bakoidentifie wana, babenga brigade ya kanina. Tokotia babrigade ya baroulage oyo tobengaka a batransit mpona koregle moto, yebisa moto okota boye, okende boye. Donc oyo tobengi baforce nyonso vivant ya police nationale bakozala yango wana. Yo moto okoya na mobulu, avant obima ndako na yo, tala bana na yo, tala mokili, tala mosala na yo, parce que ntango mosusu okozonga te, ose retrouver na Viana to ntango mosusu mpe retrouver na Viana ya boloko te, mais na Viana ya centre de détention des étrangers illégal, parce que un Angolais jamais kopenser asala des na kati ya activité ya moninga na ye Angolais. Donc faut ozala kaka étranger oya na babulu wana. Alors yango bake koyebelo makambo wana kuna na centre de détention des étrangers illégal ya Viana. Merci Paulo. Oyo eza dernière question biso mpo tochange kit, mpo bureau eza monene, bakiti mpe eza ebele, liboko esali mpasi. Avant dernière question biso na place toza siko awa, eza Paul Dudu. Déjà progressement na bato tu bayebisi nga, babi non, Paul Dudu, ça va na ndenge ya Afrique, os'impose déjà, mais bato mosusu baza na poto, baya concert Héritier, il faut baza obligé baya kosomba billet kaka na Lwanda to à partir internet po kosomba billet ya production Héritier? Bon, pour être franc, non, tobandi système ya vente en ligne te. Donc cela veut dire que moto nyonso moto osala système ya prestation de service, parce que todi levé eza kaka maison ya production te, ya mpe agence de voyage. Donc osala système ya prestation de service na consulat na biso na France, mpo France yango eza base mpena ya Tudi Levento. Tozotravaille na consul na biso kuna mpona kopermettre bato baya libanda baya facilement na concert Héritier Watanabe. Toza na représentant na biso kuna, azotravaille déjà na consul mpona kofaciliter visa ya Angola. Moto oyo tout olingi oya na concert Héritier, yo moto ovandi na France, ovandi na Belgique, ovandi na Londres, base na biso eza na kati ya France, ocontacte site na biso to groupe na biso, c'est Tudi Event na Facebook. À partir wana okozwa tous les contacts, obengi biso, tokopesa yo numéro ya représentant na biso na kati ya Paris, okocontacte ye to ocontacte kaka équipe ya Héritier Watanabe na Paris, bayebi baprocédure nini tozosala mpona kofaciliter visa ya koya Angola na concert ya Héritier Watanabe. Sur place awa tokopesa bafaveur, parce que moto atiki presque 8000 km mpona koya concert awa. Donc cela veut dire moto aconsidéré bino, aconsidéré artiste tout comme producteur, parce que moto soki obengisa mpe artiste aye na ye awa, nayoki moto ata osala bisambo baventure, naye kuna na kosepela te, moya aye eza te. Ntema moni ke maison eza maison moko noble, maison moko responsable, yango moto azolongwa afuti billet avion ye awa. Donc cela veut dire aza un peu important pour biso tovaloriser moto alongwe mosika ayokota concert. Bravo Paul Tudili mpona idée wana ya bavisa nana. Bandeko ebele na Paris bazonyokama, ebele bazonyokama, bapesa bambongo bavisa, bavisa ebimaka te, basali badimanche nyonso, bavisa ezobima te. Bandeko pene bazep na mo ebele bana mposa bayovisite Angola, bayovisite baevre oyo osalaka mpo bastress eleki bango kuna. Bokozwa numéro ya Paul Tudili ya WhatsApp, bakontaka Paul wana mposa visa Angola kaka ndenge moko alobi. Après selanga mona osala promotion nango po bozwaka visa na facilité. Angola eza mboka epesi mingi nyonso ya kopasi ya to ya séjour. En attendant, boss azo se préparer pour aleka na kiti oyo, na profite na bwaka Zapo Longeke di na 20 patron parmi bapatron na Lukapa, tozala na bango. Et puis Chaka de Kodinga, Chaka de Kodinga, race noire, métis noire ya bapatron, Chaka de Kodinga, Mandela Mokonda, Choves Bilamba, Papi Messi, banoko tu ya Lukapa, babimata to ya Lukapa, tozala wana. Héritier Watana bientôt na Lukapa grâce ya Paulo Tudilu. Tosala mosala, bokomona bana monde entier. En attendant, tochanger place po bureau eza monene. Merci. Ezaka changement ya place po bureau eza monene. Dessinateur mama na likambo tobandi awa, bato baninga tuna yo pourquoi le même jour ya concert ya ndeko na Ferre Gola, ochange date ya barbecue, otie yango jour moko barbecue Héritier na concert ya Ferre Gola? Bon, omoni, ngai na religion na ngai ya judaïsme, donc na juif, donc na moto na bavérité, na moto nabanga likambo moko te, nabanga rien. So otali na affiche wana, nkombo ya maison na ngai ezali Tudi Levento, donc indirectement ezali mpe koappuyer activité wana. Affiche ya Ferre Gola? Kati ya bato baza na kati ya organisation ya appui ya activité wana, naza wana na kati. Donc cela veut dire comme financièrement, comme moralement, comme spirituellement, je suis là, parce que kombo na ngai ezali na kati. Ocomprendre, concert nyonso ave banda basala liboso ba réunion stratégique mpona koyeba na nzela tokotambola wana, nga naza na nzela, nga naza boye, nga naza boye. Na réunion stratégie tosalaki na baninga oyo, parce que eza bato ebele baosala activité wana ya Ferre Gola. Mpe activité ya Ferre Gola, nayebeki ezalaki azoya koteka disque, eyebani ete eza concert, aosala vente ya disque. Yango bandeko ebele oyo balingaka mpe Ferre Gola basanganaki mpona koappuyer likambo wana, parce que ngai naza moko ya ba maison ya production oyo ebimisa Ferre Gola na kati ya stand by, nde tobenga yango stand by, parce que il a resté presque 6 ans oyo abetaka te, abimaka te libanda. Le seul maison oyo ezwaki ebimisa libanda eza Tudi le 20. À part ça, c'est un ami, ah, moninga ozala ne bien, tosolani toujours très bien. Bon, namoni eloko moko te nakosala keno le même jour natia activité nanga mokolo oyo abeta concert na ye. Soki otali bien affiche ya Ferre Gola, ezalaki le 29. Donc le 29, pourquoi le 29? Bato batiaki date liboso ezalaki bango, ngai te. Avant kotia date, tovandaki, Tudilu osala activité ya Héritier Watanabe, badate noza comment? Eza boye boye boye. Siko bino kobeta mokolo nini te? Bokobeta mokolo boye. Donc cela veut dire eza nini? Eza le 29. Ngabi, ah, comme bino kobeta le 29, nga na kotia barbecue Héritier le 30. Alors à travers ba réunion stratégique basali, parce que après ça nga na voyage, nakende ya Kinshasa mpona kosigner contrat na Héritier Watanabe, mpona kosala ba réunion stratégique na bamission mosusu kobengisa, parce que après Héritier tona plus ou moins 4 orchestre kobengisa susu ntina septembre. Yango monanga bakisa bino moko baautorisation ya l'état na biso awa, naza autorisé kosala baactivité ti septembre ya 2017 oyo l'état epesi ngai. Batie date, ngai nake Kinshasa. À partir ya Kinshasa, namoniki bachange date le 30. Ebongo soki biso toa bato tokosaka te, to bajuif un na biso votikala un jusqu'à la fin. Quand tu promets, tu dois le réaliser. Donc c'est pour cela tozali obligé to maintenir date wana, parce que tokochange te, ekokoma nini? Ekopesa idée ya mabe na bato, bakomona ndenge tozoyebi oyo tokosala te. Na yango wana date wana le 30, todi la ezalaki le premier ya komaintenir date wana. Donc soki na koloba ezali baninga oyo toza na bango na kati ya organisation Ferre Gola, bachange les dates mpo le 30. Mais oyo okufi ezali te barbecue, eza eloko mosusu ya non concert te. Kuna ezali vente ya disque accompagné na musique. Il y a deux choses différentes. Na Angola awa, kaka na Luanda, toza plus de 6 millions, toza plus de 6 millions d'habitants. Donc cela veut dire tous les 6 millions na bakota na Alvalade te. Alvalade kuna, minimum nango, maximum nango c'est 2000 personnes kaka. Biso mpe kuna na barbecue, maximum nango ata so 4000 personnes, po eza nango na boye na ilia na mai. Donc cela veut dire que bao bapréféré bakende kuna, bakei bao bakende. Nga mpe na kobeta mwa tour côté kuna, parce que kombo eza kuna, totala mpe. Nga mpe na invité mpe bana mai ya kuna. Tout pas critique te? Non, non, critique pourquoi? Parce que nous sommes les professionnels, tozala tout na base na baéthique professionnelle. Yo tieli bato libaya, tolobaka lingala, bien sûr. Yo oza ngwala, yo nde yo nde kaka batielaka libaya, ondire po ntango oyeka yaka ondire batielaka libaya, ondire lisusu makambo Héritier. Te, bon, omoni nde alobaka toujours, biso toza maison ya production, toza baprofessionnel, donc toyebi mpela nini tosalaka. Ozomona, donc nakozonga mwa moke makambo ya Héritier avec Werrason. Héritier que je respecte comme un musicien international, idem pour Werrason comme musicien international, parce que musicien eza libanda kobeta aoma international. Artiste na biso ezalaki Werrason, biso ozalaki na date tobeta, Héritier mpe azali na date tobeta. Sikoyo naomona libaya nini atielaki Héritier te? Ozomona yango, donc oza na date na ye, babeta date na ye, biso obeta na date na biso. Tozali kaka kino force ya mosala nde motu elobaka. Parce que moni bandeko nyonso bazalaka kino ntango moni kuna mo force ya mosala mo organisation ezali, ekomi kino ye kuna alingi te ya sala. Ozomona yango. Ceinture Héritier, je m'excuse na kati yo maloba oyo bazalaka awa, bapesi yo pene chance te, ndire mpo bazoyimayima, bazolobalobaka, bazolobaloba. Paulo Tudi bapesaka Héritier chance te. Ozelaki bango bafula Héritier, ozelaki bango bakomisa Héritier mpe aza mpo yo okorécupérer Héritier, pourtant bango balingaki nde. Eza bango te bakomisa Héritier sika azali. Bango nde bakolanda Héritier pour bamonaki toile eza na kati Héritier. Bayebi pourquoi bakolanda Héritier, parce que Héritier azali na étoile na ye depuis maison mère. Ezalaki ntango Héritier azoya a na mboka oyo, na participé trop même na coproduction ya baactivité ebele ya Werrason. Quand il était invité par l'autre confrère oyo tobetisaki tipa koda pa Lex Fomosi kuna, j'étais là, j'ai vu comment Héritier était réussi à l'aéroport. Bato baye balati batricot na nkombo Héritier, comprendre. Alors ntango bomoni keno nde ya bongo, Héritier alongwe na maison mère, bokangama na ye na cadre moko boye ya baintérêt na bino personnel. C'est pas que bosala Héritier na kati ya Angola oyo. Héritier, premier artiste oyo, premier maison production oyo ebengisa Héritier na kati ya mboka oyo ezalaki Tudilo Eventus. Ntango alongwe. Wana ntango alongo biso tongo tobengisa ye awa na kati ya mboka oyo. Ezali production moko après Fabregas. Mobiki na moment na pesa ba contrat na avec David Monso. Il faut voyager na ba France. David Monso apesaki ye ba loi moko boye. Oyo il faut respecter. Donc il faut négocier na David Monso pour ne ba kobeta ba concert. Ba mona kaka non héritier kobeta concert non. Mais David Monso l'avait dit que soki album ebimi tokobeta concert te. Boyebi yango te. Comprendre? Donc eza masolo tozalaki nango na ye. Mais après akende ko convaincre David Monso, David Monso apesaki opportunité wana, ti aloba obeta ba concert obetaki na mais na moment oyo akomaki libre mpo na kobeta ba concert, biso akomaki déjà occupé. Donc ça veut dire yango nalobaki non, calendrier ezali un peu bouleversé. Mais sikoyo ntango tomoni sikoyo ke non, biso calendrier na biso ekomi vide, tokobeta héritier Watanabe, tobeta te pourquoi? Donc cela veut dire tokobeta ye pourquoi? Parce que aza na succès, succès ebandi sikoyo te, ebanda banda maison mère. Pe ana Angola bafuli ye te, afulama déjà banda kala. Tobengisa ye pourquoi? Parce que il est digne de son nom, azali artiste, biso tobengisa musicien po togagner. Naloba yango toujours que na producteur patron te. Na producteur nasala makambo na sentiment te que non, nazwi mbongo na ngai, nabimisi yango boye, allez ata na perdre na ngai, problème eza nango te te. Biso tosalaka po togagner, to perdre parce que toza na ba travailleurs. Faut tofuta bango. Mais eza na bato mosusu bazalaka, aza na sentiment na aza na mbongo na ebele, ababetisa ni musicien, soki perdre, soki agagner, eza nango ye te. Biso tozwaka artiste oyo aza digne de son nom, po tobetisa ye oyo, po togagner, po tozali compagnie. Oyo todi le jour le 30, oyo bato nyonso bazozela, ba Congolais bazozela, bato bakokabwana, mboka ekokabwana, bato bakokende mpe héritier baali, ba oyo bakokende mpe affaire baali, mokolo wana oyo otie masango ofele, otie mpe bilia ofele. Nyonso wana mpona kobenda kaka bato baya kote héritier. Te, parce que nga naza na sponsor, nga na sponsor eza groupe Castel. Ba ba local, mais nga sponsor na c'est groupe Castel. Donc groupe Castel yango nde sponsor na nga, ba genre mona ba Heineken. Donc cela veut dire ntango naosala activité, ntango baye bayema na sanga na bango, yo ntango ofele. Sikoyo mabe ni nga na komona soki napesi bato masango ofele. Hein? Naza na autre sponsor oyo baza ko sponsoriser bango kuna. Mon ami personnel Adolphe Moteba Chilamwina que je salue. C'est mon ami. So abinaki Paul osombeli ntango 40 taba. Otia na bato balia. Est-ce que faut natekela bato taba? Non. Tozala maison oyo tozala ba base. Dans maison oyo tozala ba sponsor oyo baza na confiance na biso. Okondima te, mais maison na biso tozala na conseil, tozala na conseil, tozwaka 50 casiers par mois. Mpona kokonsome kaka na bandako na biso na ba travailleurs. Ozomona? Toza na ba sponsor, toza na ba base. Yango moni ke non, ntango tolobi tobetisa bongo, topesa, bomonaka te Paulo, todielu te. Sponsor alobi nde nake kuna mpona sa marque na ngai. Nga sikoyo nakoloba nini? Nga mongamba boye vraiment. Na groupe Castel. Talaka groupe Castel. Baza awa, baza na France, baza partout. Awa groupe Castel ezali nini? Nocal, Coca, Boster, 33 Sport, Coca-Cola, Fanta, Top, nyonso eza bango. Toke na Congo, Skol, bango ba produit héritier Watanabe kuna na Skol, concert abeti ya makasi wana. Yaka bango moko ti. Po bayebi héritier Watanabe. Ozo comprendre? Tango biki basepelisa bato ya ye na concert na barbecue moko batia masango fele. Eza Paulo Tudilu te. Donc cela veut dire bato ebele bamonaka Paulo Tudilu mutu moko boye ndeti kaka, mabe bekoti na boye te, mikolo bapesa koma Donald Trump. Pourquoi? Parce que naosala makambo na ndenge na ngai. Mikolo nga mpe nabiki ba misi na ngai eza kotelema. Bato babangi. Ba misi na ngai eza kotelema prêt à lancer pourquoi? Mpo na concert toza nango. Totelemisi ba missile mpo na nini? Tobenga bato na biso, tobenga bana Angola baya kotala concert na biso. Ba missile na biso eza nini? Publicité na éthique professionnelle, c'est tout. Eza nango eloko moko mosusu te. Tudilu, stratégie nini ozalaka nango ya kovanda na bandeko na biso ba artiste congolais oyo toyebi ba comportement na bango ezalaka soki olobeli trop héritier oyo wana mosusu akosepela ko te, soki olobeli trop oyo wana oyo mosusu akosepela te, obombanaka na bango ndeni, ovandaka na bango ndeni? Lelo oyo ozokomisa héritier produit na yo, héritier Watanabe Gogan, na minute oyo ba artiste ebele bazosepela te après héritier, et arrive ko difficile te koluka moto mosusu mpona production ntango ya après makambo héritier ko. Bon, yango moni bato ebele awa na mboka bazozwa ba problème na ba artiste parce que bayebi kolata uniforme na bango te, varese na bango eyebani te. Ere moko akomi moto héritier, ere moko akomi moto ya Ferre, ere moko akomi moto ya Fally, ere moko akomi moto ya boye, parce que ni mopepa mboka ndenge ozoyela. Mais moi, je suis pas comme ça. Moi, c'est mon boulot. Je m'excuse, na kati te, je m'excuse, na kati te, na kati te. Na tilo collé, comment yambaki Fally lobi, ou yambaki héritier lelo, ou yambaki Koffi. Donc c'est son boulot. Ndenge mo pena yo. Oyambaka bango baya kaka. Donc nga pe ndenge mona ngai po machine na ngai ya mosala etravaille, po machine wana nakontelaka mbongo esala ebaluka ekota poussière te, il faut na travaille te, parce que mosala nga nasala na banani kaka na baartiste. Na kati oyo maloba te, Paul le sénateur, place mpena na comprendre aza sénateur. Jour ya liboso na mona publication ya Héritier Watanabe, si je me trompe pas, nakomela félicitation na Facebook, bato bandima te, nanga nandima te un jour yo obengisi Héritier Watanabe. Vraiment nakoloba merci beaucoup mpona considération nopesi nga makasi. Eza mingi te na kati ya mboka na biso Angola oyo kondima motu. Omoni Héritier Watanabe, bato bakonfunda aire mo makambo. Nga na Héritier Watanabe toya binemi te. Nga ti Héritier Watanabe ayaki akobeta concert, abeta Wera, nga tosola na Héritier. Preuve ani, mon ami Serge Kibokolo, moko ya badirigeant tudi le 20, akende kotiketi na aéroport. Preuve ani, e Serge Kibokolo anokende na hotel ya Héritier, anokende na concert Héritier, aya moko ya badirigeant. Soki nga ntango mosusu nakende te, pourquoi? Parce que nazalaki na artiste Werason, mais moko ya ami na nga mpe moko ya badirigeant tout le 20, il était toujours là. Donc cela veut dire tozalaki baadversaire na niveau professionnel, non na niveau personnel. Ozomona, donc tudi le vrai, tozali maison. Donc biso artiste tomoni tobengisa lobi, tokobengisa ye. Donc makambo oyo bayokanaka te, tomonaki bayokanaka te, après bayokana bosiko compagnie esuka ndenge nini. Bon, eza ko tactique ya jete na master ya management, donc natanga yango mpena na classe, natanga yango mpena na université. Bato emo bakonfunda mayele na mayele na ngai euta na classe, nayekola yango parce que tozwaki mwa chance, parce que biso baparent baa na mboka oyo, papa na mama bazali awa. Yango moni soki otali ngambo, naza trop branché na musique. Otali leki oyo alaninga Cheribo, aza spare comptable, aza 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 babengaka bango ba aza inspecteur na ministère ya finance, donc spare comptable. Oyo alandi ye wana Igor, boyebi ye, asisa baclasse ne na Afrique du Sud, aya ingénieur. Oyo alandi ye kuna Timba, ye wana banquier. Mosusu kuna ye moto alandi nzela, papa na mama azali pasteur. Ozomona oyo mosusu aosala na université ya Sorbonne na Paris, aosala droit. Lo baparent baoriente biso moke na baclasse. Alors ngai na management nasalaki, Nzambe asali keno na place nake esala ntango mosusu na leta, naza mosusu esika boye epesi nga nzela ya nini, ya production. Yango moni misala na ngai nyonso nasalaka ekendaka, eutaka nano na mayele, parce que stratégie nyonso ezalaka monte pa nga moko Paolo Tudilo. Ouais, sénateur, tout le monde vers la fin. Merci na tout bolanda biso. Merci Fabrice Mola, mon président, trop de car, mon amour, mon taleki, Azate. Fabrice Mola, Odilo Mampuya, Eva Mwari, Pichumie Skante de Chine, Roi Bilamba, Weston Chivundu Junior Nkomo, et puis na ba sœur tout botala biso, ba sœur ngeli ngeli, ba sœur tout merci. O na kotala biso na bato ba partager biso bien avant, merci na bino. Les sénateurs Paolo Tudilo, question moko euti pa bato batalaka biso na bato balingaka biso, balingi bayeba relation ni sénateur Paolo Tudilo azalaka nango na Koffi Olomide. Bon, Koffi Olomide azali oyo nabengaka aza vie na ngai, vraiment aza vie na ngai. Pourquoi? Parce que tona ba relation moko babengaka relation moko privée, hein, parce que nous sommes d'abord les frères, toi ba frères, toi ba camarades, ozomona yango ba camarades. Donc aza vieux oyo na ba cercle moko ya libanda ya mosala so professionnel, na vie na so privé. Donc naza pena leki na ye. Do ezalaka pena so nake na ndako, nazelaka te o o aigle bozelanga na kota te. Eza mamo na ye afongoli mamo na koti pour surtout na kotela vie mona toyambani, tovandi, tokomodame, tokomosala tout. Donc c'est vraiment mon vieux quoi, donc vieux na nga vraiment, c'est ça. Philomide, topesi mbote mpeza aza en passant vie ya sénateur Paulo Tudilo. Bokutana wapi? Bokutana relation bino banda wapi? Nga na kutanisi na Koffi, nga na présenta Koffi, nga na présenta Koffi. Bokutana na église, bokutana na nzela, bokutana na station to na alimentation to bokutana par intermédiaire ya motu moko akutanisi na Koffi? Bon, okomona na bambula oyo ya kala awa tozalaka na bavie na biso nova na mboka oyo, bavie na biso oyo lelo na Congo bazomona bango ndeti balekaka na Angola te. Willy Musheni babengaka 00243 code mondial, miroir mwa 00 code mondial, code ya mboka. Ye mutu apresentanga Koffi Olomide, ye mutu apusana mpena mpena Koffi Olomide. Alors ntango mpe vi amona ye nga moni ngai amoni, parce que Koffi soko moto ya mayele te ovanda na yo te. Koffi, tu dois être intelligent pour zapper na Koffi, pour pas moto ya mayele. Amona nga ke na mayele ntango nazosola, ntango nazoloba, yango amona ye ke non, vraiment asattache na nga tina tokoma na barelation osala yango. Amona ke naa mpe franc, naa mpe moto ya vérité, naa moto alobaka vérité ke i na nga alinga nde bato ya lokuta te. Bon, parce que Koffi aza na ba sixième sens, amona abengaki bakombo nyonso wana. Soki ozokosa ya koyebaki moto azokosa ngai. Nga soki asante eloko moko epa na nga kati na nga ke ezalaki bien te ensemble. Relation wana Koffi Olomide avantage nini ozala nango na relation wana Koffi Olomide depuis boza ba master depuis boza ba frère nini osanta comme avantage to bénéfice nini parce que biso biso tosalaka voilà. Ozomona omona mpe mwa boye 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 ozwi mwa mbongo omona mpe peti nanga nde kote kuna eloko ezosimba nako boye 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 na nera bakadre na biso kua ozomona donc baavantage yango wana baavantage mpe kote baconseil aza vie moko boye na kotravaille naye na aprena mpe biloko ebele ozomona babiloko ya mike mike oyo ezalaki noyo okolekisa yango me ya bino te boye te fo boye te boye te fo boye te boye te fo boye eza moko ya bato mpona mosala ya production eza baconseil kote ya mobile ya baactivité ozomona donc c'est toujours vraiment important kozala que je le salue mon vieux Shalom yebi kaka système na biso wana bango tobokanga liboko ntango na otsa yango yo moko tolakisa nango tolakisa Shalom tosala bato Shalom mais ntango babiki yaya aconseille nga na makambo ebele makambo ebele makambo ebele donc cela veut dire me conseil ouais non mona ete asala shalom bo mona aka ye mosu aka ngai ya mosheni mpe asalaka shalom tobaka église moko bokolo touserge ki bokolo asala mpe shalom akasi bota église na bino to ezalaka signe na bino ba nyonso ti ya baeglise nyonso shalom yango bapeti Ewa kimia eza na mabe te ya na nkisi te yango wana relation ye na Koffi Olomide yango esalaki oti kobengisa papa Wemba kuna na omonaki ngai moko nazwaki avion délégation ezalaki moko ya mpasi ya vie na ngai nakoki kobengisa papa Wemba te parce que ezali na kati ya baprogramme ya kobetisa papa Wemba yango moni mbongo oyo fe todepense awa na kobengisa papa Wemba kendaki na Congo démocratique kokunda ye kokende kohonore na kende représente mboka na biso ezalaki reçu par ministre affaires foncières mpo nga nakendaki na nakendaki voyage moko officiel nakendaki te nga nasangisi bato na nga toke te naza na lettre ya ministère ya culture na lettre ya présidence na biso awa mpo remettre pas ministre Banza Mokala ya l'époque napesi yango moni même babengaki délégation Angola toki bafilme olakisa ntina batélévision mamotutu batélévision officielle ya Congo démocratique. J'étais réussi ya ndenge ezalaki ministre affaires foncières bapesaki ye charge azala na ngai ministre affaires foncières je salue aussi très bien nakende kolela papa biso na baprojet moko makasi na mama Amazon ke tozo koorganize mpe eloko moko awa na compte ya papa Wemba na Angola awa mais na mwa oyo te mikolo ekoya parce que honneur ya motu hommage ya motu ezalaki paka mokolo akufi te boko kopesa mpe motu hommage na mokolo moko ya mokolo na ye te le plus important mpona kosala nini mpona kokanisa kaka bamikolo oyo moto oyo bolingaki makasi akendaki ti sikoyo nazala na douleur wana mpona papa Wemba. Message moko opesa bafani na ye to na mwa oyo atikaki biso message moko opesa na bana viva la musique baotala partout dans le monde siluka mbadji aotala mama nganga en direct de Kanfufu Franck Njenje Chef Blanche l'homme de demain. Bon message opesaka na bato tout que viva la musique ezali baproducteur tozali wana toloba tobongisa eloko moko mpe nde bakei Côte d'Ivoire wana tolinga mpe un jour mpe tobengisa bango awa mpona kohonore mémoire ya papa Wemba parce que Angola mpe ezalaki papa Wemba même ministre na biso ya culture akendaki koaccompagne ntina ambassade ya Congo démocratique akendaki kosigne livre ya condoléance même là aussi tozoprépare eloko moko boye nakanisa ministre azonga so kuna mpona kosigne lettre susu ya reconnaissance vraiment Angola ezalaki papa Wemba tomonaka na batv tomonaka partout vraiment oyo tokopesaka mokabwana te pas parce que moto akufaka Merci Paul Otubidu, tokomi pene na suka ya émission na biso mais basalati balobi est-ce que Paul Otubidu akomisaka mpe JB Mpiana na mboka oyo? En parlant de JB Mpiana, eza na biso ezala na biso peuple angolais abiki tolingi JB tolingi JB tocontacte JB Mpiana tokobengisa JB Mpiana awa baartiste comme baartiste nyonso pourquoi ye tobengisa ye te eza kaka keno soki moment na ye ekoki tobengisa ye te tobengisa mpe le souverain binadama JB Mpiana tobengisa ya problème moko te. Oza occasion oswana. Bon, occasion koswana nano oza occasion koswana te pourquoi parce que toza na ye vraiment nga navanda na Angola yavanda na Congo démocratique mais bastaff atuni le 20 déjà basala de bacontact na bastaff na ye je crois que mokolo oyo ntango ekokoka JB Mpiana koyaka toujours mais bacontact entre bato Babenganaka, basololaka déjà, mais avec moi personnellement, non, nazwa opportunité wana te ya kozwa na bino na JB Mpiana. Pourquoi? Parce que nga na mboka mosusu, epe mboka mosusu, batango ye ayaka kote oyo, à l'époque là, nga mpe nazali na makambo mosusu na bandaki kosala, nazali na monde ya production te. Soki baepoke ayaka awa, nazali toujours na monde ya production, kaka nakutana na ye, tosola partir awa déjà, toyeba ndenge tokoévolue na avenir. Babi esika bato bafaire bazali contact toujours ezangaka te na kasi ete ayebi maison na ngai Tudileveto ndenge ayebi JB Mpiana. Donc cela veut dire un jour so napesi invitation na ngai, akodoute te mpona koaccepte yango, mpona kobeta concert, mpona kosepelisa bana ndongo. C'est ça notre intérêt mutuel. Okendaka mpe Kini, tuki okendaka Kini mwa tour pa ndeko na JB Mpiana, mwa tour nde motu monaka oyo okendaki Kini pa Héritier, obeti tour pa Kofi, obeti tour pa Wera, tout baza bandeko na yo, pourquoi tour? Ah, non, Fally, Fally nayebi da bobongisa na baquestion na ye te, bozali na baproblème oya problème, il paraît que bosimana na nzoto na aéroport, nayebi. Mensonge, mensonge ya bato. Na nzoto na Fally na aéroport na na Lukapa. Vieux beaucoup, vieux Kofi Olomide. Kofi Olomide, c'est mon vieux. Fally, c'est mon ami. Normal mpe bokosimana yo te. Bon problème, mais ngani tosimana nzoto te. So bamasi baosala bagemo basala nde tokanga na lesele motu oyo na bato na Ngola, omona Fally ebe na bato wana na présenta bango, ata bakondima na bango te, aloba na bango moni bino to wana ti boyebi ngai grâce à Paulo Tudi. Ozo comprendre? Donc le banda koya na kala wana, bazobanga kopusana pene na ye, azali lesele. Donc so bafoto ezali te oyo nakangi ye boye, tokangani bakasi bafoto, bomona bafoto te na Facebook. Ouais, donc c'est mon ami. Donc moto okomona bino oyo basali basali boye, mais pourquoi kaka ngai wana moto wana babiki basali yango te? Okende te na Kinshasa, aye awa, bamisusu ake kuna, bayambi bango te, ayambi ni Paulo Tuni, bozali baproblème. Fo mitunaka ti bake koluka bakanga foto, aboyamba bango, mais ake ayambi Paulo Tuni nano elo tike ti na rapport, mais pourquoi? Fally ayaka abaprêtre abakenda koluki bakanga foto. Ah mais oui, artiste ya monene ti ndenge bino héritier pakoya oluki bakangaki bafoto, oyebi yango te. Kaka bafoto basola te, bakabelela te, basola eza important. Bafoto te na Facebook, bayebi na artiste baka basu bambongo, baka basu balala te. Biso nde tozosala baartiste bazoya awa, eza biso tofuta bango bakashe awa, ka basu bambongo te. Fally aya na production na yo te, Fally akoma trop cher et puis caprice ebele. Et Fally, c'est mon ami, aya su te. Mbongo ye alongolaka mi te, non, atiaka mpena amitié ezalaka na kati. Attention, attention, le problème, ce n'est pas l'argent. Nde babi ke non, naza na basponsor, eze groupe Castel kofuta Fally Ipupa te, Adolphe Motema Chila moko kofuta Fally Ipupa te, tolongo na wana groupe elingi oyo eza compagnie na nga moko privé, bomonaka makambo na kofuta Fally Ipupa te. Toza mpe na misala ti toteka mwa bagaz, toza mwa bastation essence, tokofuta te. Apa production mpe na misala ozalaka zalaka nango mpe ti oyo moto mpe chance okende kovisite, bomoni ke totravaillaka mpe quoi. Sala bato baotala biso bien, question na biso, omeka kokima mwa moke ntango okendaka Kini, pourquoi mpo luka page? Te, omoni, mpona kokende pa moto, il faut ozala na rendez-vous. Alors nga na JB toza na rendez-vous te, nakeka mamo nakebe na mosusu basalaka, ayekama moko na porte JB te, nga na pretre boye naoluka JB, twakanga bato otangi toyebi nga na dignitaire. À part ça, naza image na représente image ya mboka na ngai, na mutu na représente, parce que soki nake Congo démocratique, même ambassade nazo ezalaka tenu, ezalaka informé ke eza na mokonzi moko kuna ye, parce que naza vraiment mokonzi ke aza na kati ya mboka oyo, ozomona. Alors badéplacement nanga, fona yeba esika nazokende, ozomona. Alors nakokeka mwa moko bamoto ayebi tika nakoke koluka ye, c'est pas bon. Soki toza na rendez-vous na JB Mpiana, tokende tokomonana, mais ede boke mpo kutana moto, fozala masolo kosola na ye ti, ozomona, masolo ta biso ya production, masolo na biso ya boye, à travers wana kocréer amitié ke lobi nakokoya mpe ke non, nake koluke na ndako na ye kaka boye, toza na barelation ya amitié te. Mpona ke koluka ye, fozala bacadre moko neti eloko moko apporter, parce que ye mpe aza dignitaire, ape moko ya baambassadeur ya musique congolaise, aza déjà na bamédaille déjà bapesa ye, ape na babato baprotégeaka ye. Donc omoni, fo toyebaka babiloko wana mike mike oyo totikeli yango bato baza na bambongo ebele, kaka ekabele misie mbongo, akika bango na porte, abinga na oluke boye, ya bayokaka ye na lara ale bakoti ye, ebonga so akelanga na mbongo te, akelanga na masolo ya production. Message moko ozana mpona JB Mpiana, mpona bato bayebisaka ye to bato bamessage ayokaka mpona komba Paul Otutu, petit Kofi, jour ayo lokop kokende te, alingaka yo te, neti lisolo ezalaka te, faut finir jour ayo lokop. Message moko ozana mpona bana BCBG na JB Mpiana? Message moko ozana mpona bana BCBG, bana BCBG, makambo baya Eh, makambo oyo bato ya Angola a bacréaka, bato bazalaka kino nde baza na babulo ya kosala te. Ozomona, parce que na Angola ya trop de fainéants, ya su ya aussi beaucoup de bato oyo baza na misala kosala te. Ozomona, alamuki na ntongo, otala nasala nini te, cope eza te. Ozomona, donc message oyo nakopesa na bango, nga na producteur, soki bana Angola bayeli JB Mpiana, bafungola baporte na Tudi le 20 abetisa JB, parce que le seul maison kaka awa na kati ya Angola ebengisa bamisi eza maison ya Tudi le 20. Po soki ake kote mosusu, omona bavanti nde bamisu bazomonaka te, oyeba obeta bomoni keno ekomi mpena vertige. Ozomona yango, donc bafungola baporte mpo na biso. Prévenu naota obetisa Wera na dernière production na biso, naobeti Héritier te. Bo pourquoi soki nabeti JB Mpiana te? Ozomona, nakobeta mpe nanga mpe Koffi Olomide mpe nakoyebi biso likambo moko. Kanga journal lelo, mon frère, eza na musicien oyo akomplikanga koluka Koffi Olomide te, parce que c'est mon vieux, mais ya tiaka mpena makambo na nzela. Paulo te, abongisa contrat boye, bongisa boye, bongisa boye, ça va. Yelanga cachet nanga, napesi ye cachet na ye. Vi azwi mbongo, natie na poche, akasali boulot na ye na vide boulot ale. Tozongi petit na vie na ye, ya te kasala boulot na mofele, nafutaka ye cachet po aya tokenda na barespect moko boye ya bacontrat comme tous les artistes, parce que nayebi ke Paolo Tudilu eloko mosusu, Tudilu evêque mpe moloko mosusu, Koffi Olomide eloko mosusu, quartier te mpe eloko. Paulo, tokomi na suka, tokomi na suka émission na biso. Merci bato bopesa biso opportunité, merci bato botala biso. Enfin, dernière question na biso eza, Paulo Tudilu, os'exprime na bato bakanisaka ozalaka orgueilleux. Bamosusu na bas'approche yo te, bamonaka na mosika, bakoka mpo os'approche, bakoka mpo obenga yo te, bayokaka mpasi na mosika. Okoyebisa bango? Oyo nakoloba na ndeko na ngai ya Angola, omoni, mosala production ya mosala moko ezali très compliqué, très complexe. Omoni, mingi basala baproduction na Angola awa, basala baproduction, basangani, tobengisa musicien, alepa moto aya ya basangani, alekomi lola cope moko boye. Atanga faire kaka bato keno oyo tozosala mosala, ezosala mosala, ezosala na sonangol. Nga nakoti ngo na boulot na yango, mokanga na balingala ebele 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 ebele. Omonaki polo komela mosala yango, ngai ya kofaire voir na bato keno borespecte yango, po barespecte yango, nazala bango te, po barespecte yango, nazala mo mpe na comportement bolasa boke. Non, ici c'est chez moi, ici c'est mon boulot, ça doit être respecté. Yango esala nazala Paulo, ezala ezala Tudi l'évêque, parce que je plus ou moins, quand je fais une production, 100 et quelques personnes bato bato ya lumière, bato ya instrument, bato ya nini, protocole, sécurité, soki tobi ezalaka 100. So bozomona sikoyo keno moto wana, 100 personnes bazolanda mpona ya futa bango nyonso wana, ezokenda bamolema lui bato wana babenga wana baconseil. Ozomona awa keno instrument malonga te, lumière ya malonga te. Pourquoi? Parce que bakende na tout na aventure. To nalingi kaka bandeko nanga boyeba ke non, moto akoapproche nga ndenge ba bien, tokosola bien, parce que nga nanga juif. Émission na biso elakisaka biso pene kobangela oyo moko te, parce que na boa supérieur à tout, parce que l'étoile ezalaka likolo. Moto epa na ngai ndenge abe tosola mingi mingi, aye, je suis beaucoup d'amis, donc nde bongo boya na bino, porte eza ouvert. Je suis pas naza simple, plus que le mot simple, simplicité. Omonaka yango quand même ya conseil na mwa ji, mais nde kaka na cadre moko ya respect. Ticket na ngai eza 1000 kwanza, somba ticket kota. Nalobi ke non, okende na podium, somba ticket VIP, somba ticket VIP na mwana kohonore yo. Mais ntango ozwi ticket ya c mpona osombi mon cher, ozwi yango na podium, moto ozobomolanga mosala basani tellement mo rigueur. Monake nolobi na bandela soki mais likambo ya koapproche ngai, boya. Soki lelo nazali Tudi le 20, naza mpona bino. Soki nazali mokonzi na kati ya parti MPLA, eza mpona bino. Ngamona mikomisi mokonzi na MPLA, toza bakobenga ngai delegado te. À travers bino bandeko na ngai nde naza esika nazali. Yango nayo kosenga na bino, oza na likambo, ozali na problème, à part ezangi production ya koluka ngai, naza wana mpona bino, naza wana mpona koreprésente bino na kati ya parti MPLA, na kati ya gouvernement oyo ya majoritaire. Donc biso eza majoritaire na mboka oyo. Soki ngai nazali délégué, na délégué mpona bino. Porte na ngai eza ouvert ya bureau na ngai, boya kosola na ngai, quel que soit les problèmes. Eza ya production te, na résoudre problème na yo. Merci, très cher internaute, vous comprenez Paul Tudi oyo aza oyo babangaka koapproche, approche, bobenga ye, boluka ye. Bureau ezalaka Kasemba oyo akutani, ayambaka bato, asala bureau mpo ayambaka bacongolais na baangolais, biso nyonso. Merci mpona bolandi biso. Et puis Paul Tudi, ndenge message mpona conseil Héritier Watanabe, okozala message nini mpona bafamille Héritier Watanabe na bato ya libanda tokomanso? Bon, message nakopesaka kino ezali cohésion, calme ezala, kimia ezala, surtout na bajournaliste. Nayo comprendre ke makambo ekokota na mokili oyo ekomi ke journaliste akoloba vérité, bakomi bamenace ye, journaliste kosala boye. Makambo wana ngola toyebi yango te. Eh, nga à part producteur naza nano commissaire du peuple, to naza mokonzi, naza wana mpona koyoka bato nyonso bazozwa baproblème, makambo ezobebisa nkombo ya parti na biso, nkombo makambo ezobebisa nkombo ya gouvernement na biso. Donc moto ozokende komenase moto likambo asali te. Donc nga nde esika nyonso natia soko mapinga, nalakisaki non, esika wana ezali bongo, esika wana ezali boye. Totika bajournaliste basala misala na bango, ba verité na bango ezali verité, bapanza sango parce que mosala na bango yango wana. Mpo na bamaître, napesaki déjà mot d'ordre na tous les maîtres, bamaître ya Kazenga botravaille na Kazenga, bakopesa bino mosala. Bamaître ya ville botika na ville, bakopesa bino mosala. Bamaître Kilamba Kiasi bokenda Kilamba, bakopesa bino mosala. Nalingi te ke oyo akebo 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 oyo akosala liboma na conseil ya Evento singa bato déjà mpe bana bana parce que Diana peut-être. Alors mpona bafanatique nyonso, baporte ezala ouvert, tokobeta baconcert moko kitoko, boya ebele, boya ebele, boya ebele, parce que esengo ekozala. Topesi mpe bino rendez-vous encore le 30 na barbecue na biso na Ilha de Luanda, parce que ça va vraiment vibrer po Angola mpena moko wana mpena Ilha de Luanda ekotelema, parce que ekozala na Ça va heure précisément? Bon, barbecue na biso ebanda na 10 heures 10 minuit. Donc tobanda yango 10 heures 10 minuit, parce que tobetela biso bale les amis de Héritier Watanabe na bana congolaise, organisation congolaise wana babeta concert na les amis de Héritier Watanabe na ile wana na na sud. Baobeta ba musique, ezobeta bavrai chéri taka Héritier, bato bachéri ebele, basi ebele balandaka Héritier. Héritier bana mibali balandaka ete ele basi, basi bazongi bino bazoganga na batriko bani bali biso musique ezobetama bani todami motaba masango ofele. Bon, moi déjà bino badémonstration bato bino wana ekotaka 50 casier ya deja soki 10 etandama wana bokomela po kovivre donc na kati moko ya amitié. Après to le 5 bokei Atlantique wana, beta so concert Atlantique, Atlantique wana transport wana kaka sa tokotika mana beti concert esika bobini kokenda. Donc ça to respecte Atlantique. Donc osengaka baproducteur bobetisa concert na Atlantique, borespecte mboka oyo, parce que Angola ezali mboka ya solo. Bobebisa kombo ya salle wana te. Salle mpona kebetisa yango concert esengaka banorme na baprocédure ebele. Yaka te kaka ozwi kaka instrument otie boye, ozwi kaka otie boye, kobeti concert. Non, salle badekoraka yango, okovivre encore une fois na Atlantique. Ndenge moto dekoraka terrain, ozomona concert na kati ya terrain moko alolaka terrain te, alola salle, parce que totravaillaka. Le 7 na la Makesh, 14, le 13, 14 na Malia, le 19 le 21 na Jazzy, le 26 na le 28 na kati ya Lukapa. Bana Angola, shalom, soyez les bienvenus. Si Congo Promo tokotika yo te, bos tangaka fungindu, tokokompagne makambo tu ya Kidudu évêque ntina suka baprovince tout, makambo tout, tous les événements, tous les events tout bana monde entier bakotala sur Congo Promo. Et puis moi, baremerciement vite fait, bato nini okoremercier oyo place na bana monde entier ya Congo Promo, na États-Unis, baotala na Paris, na Canada, na Kin mpe na Luanda? Moi, baremerciement vite fait, Paulo Tuli. Ouais, non, opesa merci na son excellence le président de la République, José Eduardo Santos, ye azali président na biso ya parti. Na opesa merci na vice président na biso ya parti, João Lourenço, ye azali moko ya bacandidat na présidentielle na biso majoritaire. Na opesa merci na bamembre nyonso ya bureau politique, bamembre ya comité central, bamembre ya comité de spécialité oyo ngai nazali. Na opesa merci beaucoup na bapartenaire na biso oyo tobengi basponsor, lokola Local, lokola groupe Castel. Topesa merci mingi na groupe Chilamwina oyo le patron c'est Adolphe Moteba Chilamwina. Topesa merci na groupe Elengeye. Topesa merci na Bouli Poiti André de Congo démocratique oyo azali moko bareprésentant ya Tudi Levento. Topesa merci beaucoup na night club Kibokolo oyo Serge Tata Kibokolo azali moko ya patron ya night club mpe azali moko ya badirigeant ya Tudi Levento. Topesa mbote na baami oyo bazali kosala activité ya Ferre Gola. Napesi bango courage, napesi bango bazala firme, bakende badistraction te, basala boulot, mosala emonana mpo nini culture ya mboka na biso ekende liboso, parce que balobi a cultura fortalece a nação, mais cultura mais Angola. Shalom. Merci Serge Tata Kibokolo, merci Serge Tata Kibokolo, boîte Kibokolo. Merci bato tout oyo bozalaka na Tudu Leven, toyaki awa tosala mosala dans les bons. Merci na bapartenaire tout bosoutenaka nga, Fabrice Timon Lato Deka, JPK ingénieur international, merci pour la volonté. Merci na bandeko tout, merci. Ciao.